Mbote balandi ya sango ya Congo Kinshasa, ngai votre humble servante Wilfried O'Brien. Les lots tozali awana Papa Liévin. Bonjour Papa Liévin. Bonjour maman journaliste. National bureau définitif Ezobima. Mes membres ya cash azalité pourquoi? Oui, merci pour la question qui toko ndenge wana. Il faut que bango ke na biso tutu banana IDPS. IDPS azana sénateur atamoko te. Mais cash azana ba sénateur nae. Mais tous na coalition na FCC. Vous comprendre? Mais biso nde sikoyo il fallait to bongisa na FCC ba biso place moko. Mais bandeko na biso basali politique na bango. Basali oya bango bakalisi makambo na bango mais biso toko yima te toko tola te to kenega liboso bakopesa biso pe raison mais toyebi ke omoni mutu azana likwanza na ye kolinga te kotobolisa ye likwanza wana po soki te soko tobiso likaba beke no yo mutu otobolaki na mwa likwanza na ngai yango nakufeli te bakenega ndenge bametene kokena bango bakota ndenge bazokota na bango na calcul na bango biso tokozwa bango kaka na place mosusu esala eloko te mais en tout cas biso toyimi te tosala eloko te tozela bango yango tolobi boyeke oya kozwa azwi oya kozwa te azongi sénateur mais pendant que la candidature ya tambo basalaki mabende toza na coalition pe bango conseil to bango mingi toyoki que to constater que ba bureau quoi ba ministère ya souveraineté za réparti na FCC na raison nini bon te to pesi bango yango te ezana toza coalition na biso te ezala ka Mbappé ba concession ezala boyokani toyokani na bango mais ministre autre pesa bango ya souveraineté ministère plutôt ya souveraineté eza elenge élection des faibles te toza na coalition moko yango toza nango so to pesa kinde bato alamuka peut-être boko koloba so to pesa ki bato ya côté kuna boko koloba mais toza na FCC na coalition moko eza na grave te malgré bango ba pesa biso na Sénat ta place moko te na cash mais biso to lobi ke non soki esengeli kopesa tokopesa bango mais toza na contrôle nango makasi mpona nini toza na ba généraux nyonso à la police mais Papa Liévin ba service nyonso toza nango tina ya coalition na bino ezani parce que bango bino bozwi bopesi bango mais bango baboyi kopesa bino poste moko na tina ya coalition ezali réconciliation nationale tina ya coalition ezali kimia na mboka tina ya coalition ezali ke boyokani ezala mutu akosopsone moninga azate vous comprendre en tout cas pona biso tozo respecter coalition pona biso tozo sala nyonso ezaki tosinaki engagement na biso po président Félix atie signature na ye ou soit parole na ye apesi azo koma tiko respecter yango mais bango baosalet ki yanki mais na yanki wana toyebi ndenge nini tokosuka na bango parce que biso topona bango te au 15 jours toraisonnaki ke te tozala na bango mais ba réalité électorale na politique esangisi biso tokana te un jour tokozala na bango coalition moko ensemble te eza ba réalité électorale eza ba réalité politique mais nde biso tobongisaki déjà ke soki bango baye bongo tokozwa ndenge nini tolobaki non réconciliation tolingaki kimia tolingaki boyeme toyebi ndenge nini tokosala makambo na biso na kati na bango tokopesa mais tokopesa nyonso te tokosalela bango mais tokosalela nyonso te mpo mayele na bango bamonisa yango ndambo mais biso tozodévelopper yango très bien mais toyebi ke kobanga ezala te peuple congolais bango bakose trahir bango moko ndenge babandi bango bakose compliquer davantage le peuple congolais bango bakosala nyonso pour que bazala trahir pesa davantage le peuple congolais pour na kotamba na bango kolobe na bango pe mbala moko yango tobi boyeke bapesa tête zona besoin ngote biso za imperium toza ba ministère on etikali tokokende ata topesa bango nyonso olandi de président lobaki ke boko zona bino même nyonso okenda bino bosala yango mais babangaki basengi ba pardon na cadre de la coalition ok toke bongo mais attends après le ministère par exemple intérieur par exemple après le ministère intérieur pour na biso IDPS et ko sala biso eloko te pour te yebi ke ba généraux il y a la police toza na bango oh what toza na bango oh nini wana renseignement toza na bango na bango pe polele eza ya biso chiko yo ministre ya osala nini ozomona akoya kosenga nde ndenge nini tokosala ndenge nini président mais en tout cas soko comme ministre oza homme d'état olongwe na plateforme na yo yango kobanga ezalaka te donc biso ba congolais tozala confiance na chef de l'état que politique eyosala aosala politique ya likolo ata basengi ata liboko epesama te esala eloko te mpo na Congo et d'ailleurs bango bayebi ke bakanisaki boye mais bamoni le contraire papa ndenge azosala mosala
oh kitoko bato déjà bamoni que non maloba na ye ezokokisama mboka ekobonga. Et pourquoi alors bokabi ministère ya justice? Tokabi yango te nga nazokama kutu justice na apesi bango tiens mais bazwi yango te soki bazwi justice eza nango grave te eza nango grave te eza ba institution ya mboka président de la république aza commandant suprême ya armée aza chef d'état-major je ne sais pas aza magistrat suprême ya mboka. Je ne crois pas qu'il y a un problème. C'est-à-dire que dans le niveau wana ko banga no mama eloko te ba congolais bazala kimia mutu nyonso comme ministre comme homme d'état alongwe na famille politique na ye ayeko servir mboka oya ko servir mboka te kaka na nzete ya matériel ki yango pe aokitela y a pas un problème kolongola ye ko poussa ye boye pemene za nango militaire et soka zo umela biso peuple congolais de rosoya en charge donc oyela ye wana bureau wana akota ta akolongwa kaka 2 jours après alongwe 3 jours le kate en tout cas il faut alongwa on est à démissionner d'ailleurs à moment mon peuple na monte zo ya démissionner ministre oyo santé oyebi a démissionner nana tinaki a démissionner amoni mulunge oyo eza nango ekoya alongwa kinaye bami yibi papa yeve bayimboka balingi bayeba bongo ministère nini bopesi bango te tolobi boye biso tokabola ba ministère te mais topesa ba responsabilité ya ministère. C'est-à-dire que yo comme responsable à ministère on a gâteau te pour te dire que ceux qui va nommer yo na ordonnance ministre ba pesi yo ba responsabilité au comme irresponsable il faut démontrer na nini oza capable ozomona ezate na ndenge ndenge za avantage te turo te oya kolela système ba avantage agrobimata après 2 jours abimi na ye au sol et l'autre to kollandre d'ailleurs kaka ministre va nommer yo bino lelo bano compter premier jour 100 jours de coquille biso moto sala analyse na biso na bino na biso pesi longola ye papa 100 jours asala eloko te na lobaki déjà boyeke ministre agrobima na ordonnance présidentielle oyo ya président de la république ya pouvoir oyo ya biso akoya pona kokitsa pourcentage ya biloko mabe oyo ezali na mboka na domaine wana oh pauvreté na ministère de l'emploi emploi chômage eza boye kitisa yango voilà d'accord soki pona komatisa oyo ezalaki malamu mais ezalaki moke matisa yango donc soki oyekaka na cadre ya baavantage koya kosala tourisme na yo ke nalia mbongo ndenge akala te tour oyo okobima tokosala yo na force mpenza yo bima olongwe yaka na programme kitoko mpona lutte soki oye pour quelque chose ou contre quelque chose ou soit pour quelque chose donc biso ezala besoin ya bato baza na mayele na mutu libumu te soko oye na libumu tokokanga be yo okende na makala ezala mutu aide pes ezala mutu akash ezala FCC pardon mutu akokotela ezala te biso peuple tokodesine biso moko premier jour onommé baprêter serment tobandi okonte 100 jours futotala osali nini ministre na domaine na yo wana ya santé, ya économie, ya finance. Il faut tout le monde en gros peuple tina cité. Sorite. Olongwe. Yango wana biso keno. Munyere matana mutu. Symbole ya lutte. Symbole ya changement. État de droit. Soko meki papa état yo oluki ka nazo kaka ba ministre régalien. Eza elenge koloba kozwango keba liboso no mutaza kuna. Munyere ya papa eza na mutu awa keba abiso côté coutume to silisi siko to zongi la kata masolo to coutume si to silisi to respecte coutume to zongi na pouvoir ya mobimba talaka imperium zwana yo so zame keba munyere symbole la lutte ya changement état de droit eye okomona yo moko zela mona yo moko mona mweso mwene okomona Papa Liévin baimboka bazali komi tuna tozali tokomi na dernier virage ya gouvernement. Dernier virage te pour tout peut arriver que moi quoi comment ça mais on a yebi que makambo nyonso esili 3 personnes par ministère batini batumisa tout président sanini apona ozo comprendre akopona parmi les 3 personnes oya monique akoki kozala ministre ezate ko mwana nkasi ya mutu tele individu te individu wana ezaki tango akala wana oyo bakolandela yo ti na place obotami bayeba nani papa na secrétaire papa na eza wapi okoko na yo tokopesa mutu te po ya kosaboter Congo plus jamais ça jamais mwana mboka okoti oyena kaye de charge na yo ya kobongisa Congo ya bozima na Congo mabe ezalaki okitisi yango maleme ezokita bolame ezalaki moke omatisi yango okomatisa wana tolandi yo bien toyambi yo soki te okokota na kote ya carnet ya baennemi ya Congo
na ngambo okuna benemi ya Congo baza ebele batindi bango na gouvernement. OK, tolimi bango pona ndenge ya réconciliation nationale, mais oyo koya na système akala akokutana na libende nkosi azawa na bokomona yango. Sikoyo Papa Liévin soki Tambwe Mwamba bimi président ya Sénat, réaction na bino ekozala nini? Mama na webiso boye esengo eza na ngai ya kolobake oyo ko gagner comme président ya Sénat, oyo ko gagner te azongi sénateur, oyo azama kasi alonga na ye, mais oyo ko oleka na mbongo ndenge ba mesana te tokozana bango esengo te toko anile pe eloko wana babanda élection, mais tokosala boye pona ngai avi na ngai na côté na parti na biso na moni ata communication te na sens wana na cash na moni ata communication te. En tout cas to ba pe vérité to biso na côté na biso to landi gauche tre to semi droite te to ke gauche te to zana biso na centre to zela bango ba bima pona biso eloko to kuna to zwanini ka bango na bango, mais eloko zo se biso ke to zana bat mi balé ya Bahati ya Tambwe Mwamba. Bahati andimi na ye koya na ngamba peuple, andimi na ye kosala peuple, andimi na ye azoi agarder identité na ye, andimi na ye agarder origine na ye nani Bahati. Mais Tambwe Mwamba azoya pona kosala peuple te banda kota na pouvoir asala la biso te asala ne peuple te siko koma président Sénat akosala biso na place nini wana machine soki 18 ans ça le peuple te kaka matina na place à Kengo remplacer ça le peuple rien ozomona siko akoya pour osala ko répondre na moto atindi ye akosala pour peuple te biso to na peuple to congolais to linga moto akosala pour na biso moto akosala na ngamu na biso moto ako défendre biso oya défendre ba to na tina na ye te yango na osala mbela na ba sénateur likambu te ozana na ngamu kuna. Mais na bibo eke plus ozana ngambu wana plus identité na yo ebebaka kaka chaque jour oyebaka te identité na yo ebebaka origine na yo ebebaka luka moyen osala effort wana okoma libre comme un homme libre oluka obimisa baokiba na yo ovote utile ovote nde na selo bavision ya peuple na esengeli ya peuple bato bavotaki yo eza bango te bapeuple nde bavotaki bango bakomi wana ba grand électeur, mais siko yo kene ko servir mutu te tango wana eleki ko banga ti wapi congolais yo pe kaka yo nde mutu tikele mutu asunga na suka bato nyonso si bake na bango yaga na ngamba peuple biso na besoin ya bato te ko baya na ngambo ya IDPS te na IDPS te biso na ngambo ya nini ya peuple biso nyonso, donc to na besoin ya ko supporter bato yo bazo na ngambo ya peuple neti babati baponi Tambwe Mwamba soka alobi ke ngana za na ngamba peuple d'accord, mais yende mitiko aloba na micro lelo sukalti 0R soki alobi te ya sa déclaration te kana za na ngamba peuple na ya para servir peuple et na longoli kazaka oyo na longoli boye ta déclaration ngeza la place telle voilà ça va. Mais pour le moment a na chance muke pour abima Papa Liévin baimboka bazali comme na chance muke ya kobima baimboka bazali comme tuna est-ce que na diplomatie sénatoriale et kosalama. Bon, diplomatie aux Anango bien parce que Yemoko Nana a grand diplomate chef d'État, grand diplomate. Et pour la Sénat, ça combien de minutes? Minutes, hein? À résoudre des problèmes unions sont très bien. Parce que la collaboration est très bien. Et pour l'intérêt à peuple congolais. Et que vous allez pour la battuter. Au moins, hier, à Zawana pour la peuple. Moutouné sur la peuple, parce que idéologie moko. Diplomatie est Anango bien. Mais, et l'autre, c'est que vous avez mis un dengue où les gars qui na Sankuru. Na mutamuntu nani mende ajoana zisoni moko ya mabe soni moko ya mabe soni na ye ezuyeti na makolo atokota oui atotambola te soni ya ye na koloba na ye ya mabe na comportement ya bandeko na ye na Sankuru na ya ye ya mabe na ngambo ya mabe na origine ye bebi na identité na ye ekotati na makolo soni ya ye na monoko na ye esimbi na makolo azotambola te ko benda makolo ko benda soni ndenge wana azo supporter te na yebi te mais na yebi ke ifo na ngambo ya
il y a changement. Et pour un peuple, pour ma collègue, ils ont tout droit, ils ont bien. Oui. Ce qu'on a été étalé. Pas les 20, bandi kokoma na suka, moi lilobano ya suka na maitolobelia. Toloba boyeke, en tout cas chef de la biso to pesa que confiance na 2018 ya voter mingi bana Congo. Confiance wana bike certainement ko zonga biso yango. Vraiment nazana elika ka ko zonga biso yango. Tala ndenga zo sala. Kaka congolais moko bakanga na Malaisie. Congolais moko disité moko bakanga na Malaisie. Na ba faute na ba bena ya sala ko ba jijaye a condamné à mort. Mais chef de l'état azola la té. Chef de l'état azola la té pour kaka congolais moko na papaya kuna na mboka papaya ake zoyer kaka aya ko subasala ba pena ye na Congo. Tala grandeur. Tala taille ya mutu ya. Tala vraiment humanisme ya mutu. Tala vraiment justice ya mutu. Akene ko luka congolais moko na ba mai ko traverser ba avion ko kende. Quel risque pour la congolais moko? Ba muso ba bo azaye moko. Mais ake ko landa ye. Abikisa ye kuna aya ko sala pena ye na Congo. Pena ye na Congo. Nana osala ngo. To mona ba refula ba tuna Angola. Nana okende kuna. Ata aide. Baboye na Rwanda kutolo bate na wapi na est kuna. Mais sikoyo na bazali kutolo bate. Mais lelo yo tomoni papa aye vrai papa alors papa ota yiba nanda. Nanda ole mo papa yo yiba. Omona wapi? Papa yiba nanda. Na biloko ndako teka ko simisa ba mosusu kitoko te. Papa azalaka bien na bana nyonso bakoma miyibi batondi na parlement bayo otondi na Sénat miyibi papa na bango muyibi bana miyibi mais loko baye na ngambo ya changement na notre sema bako na ndambo ya changement je crois que toko sokola bango toko sokola bango pour bazonga bato normal mais je crois que senga ba savon ba vraiment savon et belé pour to sokola bango ouais ba mécanicien ba sokola bango pour baza penza nzoto malamu te nzoto na bango za malamu te vraiment to luka ba lam si to ngurta bango donc ngurta bango mais je crois que ba ko changer pour baza na nzela po to za mutu na neti ex président sénateur à vie yende à comprendre idéologie azana ko kota na ngambu wana oya ko tira kuna etalier omoni ba melaki wana pour nini président ex-président Kabila a continué à ngambo changement ngana zo bisabino kaka bato net manemi bazo comprendre te babo mela bango ma solo batuna ka bien ye aboyi na ye makambo azo kota kuna café wana melaki wana mwati wana melaki wana dîner wana za pamba te Fatia se pena yo bolena elongo c'est que au côté de l'idéologie le peuple d'abord pour ya wana atira na singa mukie na ravin mais azana na lira ko kota mabele na kata tera sia kota kuna na rive na ravin singa ikomi ka metika di mukiazo de mena ngona ravin alors azana choix il faut pas dîner ensemble abeta li solo bien so ba pesi au dîner c'est que y a un changement c'est que bo solo li dîner bimi alors bah on va tirer la sens que kene na Sénat zala président na Sénat to sala yebo to sala boy calcul ya mon pamba to ko zoyo okoloba ke o ngana zaki na yetete moment yango yo sénateur ko koma Pierre te lobby to ko landa yo o ngana zaki na yetete o ngana zaki na bango tete yo to mona ki yo to yebi yo te ngaya batu te yo nata wana pardon o ma polite na zolo soupe yebi mayo to kotala yo to pesi déjà sénateur votez utile votez ngama peuple ko kenete po mutabe na singara boy ba ordre ti suka nini azana na pouvoir te bazana eloko te ba osala eloko te. Merci papa lieve mon numéro na ya téléphone pour ba imboka bazali libanda na bazali awa ba meka ko kontakter. Ouais bana mboka ya libanda na kati ya pays to bibo ke po benga biso plus 243 81 43 78 2 na bandeli plus 243 81 43 78 2. Vraiment on attend la WhatsApp pour ben appel au bengi to sepela mingi na ba imperfection nyonso na o pesi ba timote mapasi en tout cas olimi zeko za nango po mnogeza ba bakute mais en tout cas biso ça la politique ya biso to lobby ya yo etali yo mais pour na biso nde IDPS liboso musa na biso soki biso lobby te nana lobby la biso azate soki to salite nana osala la biso azate soki to marché te nana marché pour na biso azate ozomona siko soki to memite nana memela biso azate to memande kilo ya peuple na fachi memaki kilo ya peuple biso te to memisaka ye to kosila te ti na suka to pese ba mandat o ekoki na ye na démocratie soki to bena ko pe plastique kaka biso peuple
biso nde kaka peuple tokolongola ye place wana so toboyi na biso pe ya kozala kaka na ye mais tokosala kaka démocratie papa ya biso yango wana biso nde na yo tokolanda obe yo tina suka peuple congolais bakozala nakopesa mbote na bato nyonso balandaka biso balandaka chaîne na biso oyo epesa bino ba vérité sango ya Congo emata se komata botala yango mingi basabone mingi bokoyoka vérité epe bokomona ngai nalobaka na ngai polele nakosaka te neti bato nzo balobaka bote biso tokende te makambo pamba torépondre ba question tozongisi ba réponse ya kitoko na nzela tokumisa mutu te na banga pamba tokobaka pe mutu babanga te tokoloba nde oya mboka so tolobi te kasi nani akolobela biso mutu te so tomemi te nani akolobela biso mutu te to tomarche te nani akomarche mpo na biso mutu te so tobeti te nani akobeta bango mpo na biso aza te donc so asalere tokobeta alaki papa lievin nde mutu akomiselaki bino ma message oyo ezalaki mpona mokolo ya lelo napesi un grand merci na oyo azalaki na nsima ya caméra le grand caméraman mon boss mon patron El Prévi Elonga napesi un grand merci na remercier mingi Kulbi pour na ba conseil depuis Afrique du Sud bye bye.